Bien-aimé dans le Seigneur, nous avons pambolayo ici quand nous sommes et tout comme dans le moment la biso auto pusalaka la présence en Zambé et le mot dans l'homme de Dieu, le prophète David, la prière na biso yabalongi prière de vainqueur. Et n'a pas voulu ici quand nous sommes aux Jolanda biso, na Afrique, na Europe, na Amérique, na Océanie, na Asie. Partout dans le monde entier, Zambalola apambolayo, Zambalola amonayo. Et tout comme dans le moment où nous sommes dans la présence en Zambé, dans la prière na biso. La Bible me dit chercher l'Éternel pendant qu'il se trouve, ou invoque l'étendue que les prie. La Bible me dit vous me chercherez et vous me trouverez. Et si vous me cherchez de tout votre cœur, et Zambé balukakai. Amimoni samakana ba obaluka kai. Et nangi siko toujours poussa na présence en Zambé. Banda kotombola komba Zambé. Zamba zo batela yo. Zamba peso pe malabo moyi. Zamba peso souffle de vie. La Bible me dit tout ce qui respire loue le nom de l'Éternel. Banda kotombola Zamba bateli pe libota na yo. Zamba bateli ndakuna yo. Oyokata nouvelle moko mabete. De loin ou de près na libota na yo. Nzamba zo batela, nzamba zo bomba. Makome lobi motaza mokolo pe matepo abomba ngoye moko. Bien-aimé kozala pe kozala compté parmi le vivant. Eza mérité mais eza grâce. Nangi obana ko rendre grâce et pas en Zambé. Oya bateli yo ape choper malabo moye. Ozo bondela na kombo na Yesu, bondela au nom de Jésus. Père éternel, na eko kumisa yo. Nzambe kumbama na yo, Nzambe na bomoy. Kumbama na yo le roi des rois. Kumbama na yo la manne cachée. Kumbama na yo le lion. Merci Seigneur Jésus. Na grâce au péché du soya. Yakoza la compter parmi les vivants. Mingi to botama na bango bakufa. Mingi to kola na bango Seigneur. Bakomi na ajo na zana ngote. Yozo batela mabota na biso. De loin ou de près au pécha paiement. Aux opérations souffle de vie. Yahweh, la Bible me dit, la réalité dans l'homme c'est l'esprit. Seigneur, l'esprit c'est la souffle de vie. Oh Yahweh kumbama, Yahweh netolama, Yahweh chanjolama, Papa totombolio, Nzambozo pesapema, Nzambozo batela, Nzambozo bomba, de loin ou de près, Seigneur, vous avez parlé biso, naba danger, ba oba kufi Yahweh. Tous les qui bamone lokote, ezate ke biso toza spécial, ezate ke biso to sala kamalamu, bango basala kamabe, nzambeza kaka ngolu, otozo ko ute pai na yo, papa yango to kumisi komona pe to tomboli yo, yango to élever yo nzambe pe to glorifier yo, nangolu o pesi biso yakozala so compter parmi les vivants, nzambo bateli bana na biso, nzambo bateli mibali na biso, nzambo bateli basi na biso, nzambo bateli mabota na biso, yango te ko tombola kombo na yo, yango to eko élever yo, yango te ko glorifier yo, zwa na yo lokumu nkembo pe masanzoli ezonge pai na yo, nzambe na bomoye na kombo na Yesu Mesia. Nzamba pambola yo, toza toujours na toute na prière na biso et banda komi kitsa na présence en Zambé. La Bible me dit si nous confessons nos péchés, Dieu juste et fidèle de nous pardonner. Nzambe a résisté contre ba orgueilleux, mais Nzamba salaka grâce. Na ba union so ba mikiti saka na présence na ye. Nangi o mikiti dessus na présence en Zambé. Oloba na Nzambe mawana ye na bomo na yo. Banda kolela mawanzambe na libota na yo, obondel na kombo na Yesu Mesia. Le Dieu miséricordieux, le Dieu compatissant. Tu es là la colère riche à bonté. Yahweh toye komi kitisa na sama kolona yo, na sacre na grâce na yo. Kotala mabe na bisote, kotala mabunga na bisote. Nzambe to fingaki, to tongaki, to cholaki, to koshaki, to yinaki, bisika to kotaki, bisika to fandaki. Yahweh pesa ke lokomote. Nzambe mawana yo na mabota na biso. Mawano na via bana na biso. Mawano na via mibali na biso. Mawano na via bashi na biso. Mawano na via mama na biso, mawano na via bandeko na biso, Nzambe, mawano na famille chrétienne, famille biologique, Yahweh, de loin ou de près, Seigneur, Yokamawa, Yahweh, mawana yo Nzambe,
ebika na bomoi na biso yawe tozolela mawa tala biso na miso mawa fixe regarde na mawa dikola bomoi na biso nzambe tokosenga mawa na yo na vie ya papa veve yawe na vie ya mama Charlotte na bana na bango na ndako na bango mabota sane yoka mawa papa mawa na yo yawe na bomoi ya paperiki bwanga yawe na ndako na ye na foyer na ye na mwasi na ye nzambe na libota na ye nzambe yoka mawa toyekomikitse pai na yo yawe kotala mabunga na biso te kotala masumu na biso te toyekomikitisa yawe tala biso na miso mawa fixe regarde na mawa na bomoi na biso mawa na yo nzambe na bomoi ya mimi masala nzita mawa na yo yawe na bomoi ya dorse bianso mawa no na bomoi ya luzolo ngoma pierrette nzambe yoka mawa mawa na yo nzambe yokela biso mawa no na bomo ya dushai na bomo ya jani doreke stella na baneve banyes na ngai mawa no na famille swanda baparent pe bana mawa no na famille ndwalo mawa na yo yawe na vie ya Jili Luzolo yawe na foyer na ye na vie ya Jean Paul Ubaki Kusa nzambe yoka mawa papa toyekosenga mawa na yo tala biso na miso mawa papa fixe regarde na yo mawa likola bomoi na biso toyekomikitisa epai na yo toyekolela mawa na yo papa fixe regarde na yo papa kotala mabunga na biso te mawa na yo yawe na bomoi ya Sœur Yolande na bomoi yawe ya Sœur Karine na bana na ye na ndako na ye mawa na yo nzambe yawe yoka mawa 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 mawa na yo na bomo ya mama Flore na bana na ye na ndako yawe papa mawa na yo yawe na bomo ya papa Jeff mawa na yo yawe na bandeko nyonso bisika bazwami famille biologique famille chrétienne yondo yokela biso mawa na kombo na Yesu Messia bien-aimés priez aux obelela le sang de Jésus le sang de l'agneau le sang qui coule plus mieux que le sang d'Abel car la Bible me dit tout est sanctifié par le sang de Jésus le sang l'effusion du sang il n'y a pas le pardon pour les péchés aux obelela makina Yesu Messia et banda ko rendre yo pur et banda ko purifier yo et banda ko sanctifier yo elongola nyonso ya condamnation to bondeli na kombo na Yesu. Oh, le sang de Jésus, le sang de l'agneau, le sang qui crie plus mieux que le sang d'Abel, car la Bible me dit, tout est sanctifié par le sang de Jésus. Et sans l'effusion du sang, il n'y a pas le pardon pour le péché. Il y avait tout belé de makila na yo, et péto la bomo na biso, makila na yo et rendre biso pur, et péto la conscience na biso, et péto la homme intérieur na biso. Tout à la rien que sanctifié par le sang de Jésus. Makila ne banda kolongo la nyonso ya condamnation, et banda kolongo la nyonso ya réclamation, et banda kolongo la nyonso ya kufa, et banda kolongo la nyonso ya envoûtement, et banda ko détruire Seigneur, voile nyonso molili ba lati sa biso, ba finika biso influence maléfique nyonso, les ala détruit par le sang de Jésus. Ya makila na yo et rendre biso pur, makila na yo et sanctifier biso, makila na yo et purifier bomoto na biso, peto la biso na sa makila na yo, purifier biso na sa makila na yo, makila na yo longo la nyonso ya condamnation, makila na yo longo la nyonso ya maladie, makila na yo longo la nyonso ya envoûtement, makila ne bana ko peto la Yahweh, et longo la condamnation nyonso, réclamation nyonso, et bana ko détruire sacrifice nyonso monde à ténèbres, na bomo na biso, makila na yo peto la biso, na kombo na Yesu. Bien-aimé, ozo prier, nzamba pambola yo, yo moto prier, nzamba mona yo, tout ça toujours une attitude à prier en abisso. Ozo prier, ozo bebisa nyonso za nzambe te. Banda kotele melangu ya nyonso ze confesser kombo nzambe te. Na libota na yo, na bana na yo, na ndaku na yo, na mwasi to mobile na yo, banda kotele mela bondela na kombo na Yesu Messia. Yahweh au nom puissant de Jésus. La Bible me dit toute plante que mon père n'a pas sémé, ça sera déraciné. Na ke kotele melangu ya nyonso za yote, nyonso za maladie, nyonso za ya kufa, nyonso za réclamation, nyonso ya sacrifice. Na fin de l'année
oyo omoi na bongisaki na bomoi na nga mosali na yo na bomoi ya dorse bien sous masala na bomoi ya mimi masala nzita na bomoi yawe ya baleki na nga yawe na famille Swanda famille Ndwalo yawe na via Germaine ngondita Fifi Konderi kimbe ya wanga na via Jili Luzolo na via Jean Paul Bakekosa na kombo na Yesu naza ko détruire yango au nom de Jésus na bomoi ya Dushai na bomoi ya Jani na bomoi ya Dowe Stella au nom puissant de Jésus naza ko renverser ba plan na bango na courte de l'épée na longue de l'épée na via Luzolongo ma perette au nom de Jésus Yahweh na via Yahweh ya Marizangoma papa toza ko telemelango na via papa Vivi na via Yahweh ya mama Charlotte Tumba na foyer na bango na ndako na bango Yahweh au nom de Jésus na famille chrétienne famille biologique oh Yahweh na telemeli nyonso ya maladie Yahweh nyonso ya kufa nyonso ya réclamation nyonso ya sacrifice et telemi na fin de l'année tozo telemelango toza ko bebisa toza ko renverser toza ko déraciner ba plan na bango ba projet na bango de loin ou de près Yahweh kuoya et bebisama nous allons déraciner nous allons renverser nous allons anéantir dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth car la Bible me dit Seigneur toute plante que mon père n'a pas semée ça sera déraciné Yahweh nous ayote za la déraciner nous ayote za la renverser dans kombo na Yesu Messia na kombo na Yesu Messia toza ko détruire yango toza ko renverser ba plan na bango Yahweh et ko ya bébé bisama dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth nzamba pambola yo yo mutozo prier banda kotika moma parole na maboko nzambe makomelobi likolo pe na she ekoleka mais liloba na ye ekoleka te banda kotika moma oyo ya parole de Dieu autorité yoka exhortation na biso bondela na kombo na Yesu Père éternel te pécho merci Yahweh Yoko misibiso na moment oyo la Bible me dit désormais moi-même j'enseignerai mon peuple nzambe peuple ezala enseigner na nzela na yo to sengi présence na yo persistance na yo du début jusqu'à la fin Yahweh mosali na yo azala simple instrument oko salela Yahweh pona kolobela biso pona kopambola biso Yahweh na telemeli nguya nyonso ozo confesser kombo na yo te ezala mosika na kombo na Yesu papa to sengi plénitude à Saint-Esprit du début jusqu'à la fin côté sabiso na présence na yo côté sabiso na profondeur na yo côté sabiso na mozindo na yo grâce na yo pe faveur na yo et accompagner biso na kombo na Yesu Messia amen. Bien-aimé, Nzambe alpambola yo, Nzambalola amona yo, Nzambalola apambola bisika nyonso bozwami, tokomi na moma na biso oyo tokuyokaka liloba Nzambe. Thème na biso eza intitulé, excusez. Thème nabiso eza intitulé Qui nous attire ce malheur? Qui nous attire ce malheur? Nani yango aza kwatire le biso malheur oyo? Nani yango azoluke la biso malheur oyo? Thème nabiso Qui nous attire ce malheur? Nani azoluke la biso mabe oyo? Tozotanga makomi na Nzambe na Jonas chapitre 1er, le verset 1er jusqu'à 16e verset. Natanyango rapidement pour tous les canards. Parole na biso. Jonas chapitre 1er, Jonas chapitre 1er, le verset 1er jusqu'à 16e verset. Natanya kombo na Yesu Messia. La parole de l'Éternel fut adressée à Jonas, fils d'Aminatam, à ces mots. Lève-toi, va à Ninive, la grande ville, et criez contre elle, car sa méchanceté est montée jusqu'à moi. Et Jonas s'éleva pour s'enfuir à Tarsis, loin de la face de l'Éternel. Il descendit à Jappo et il trouva un navire qui allait à Tarsis. Il paya le prix
du transport et s'embarqua pour aller avec le passager à Tarsis, loin de la face de l'Éternel. Mais l'Éternel fit souffler sur la mer un vent impétueux, et il s'éleva sur la mer une grande tempête. Le navire menaçait de faire naufrage. Le navire eut peur. Les mariniers eurent peur. Ils implorèrent chacun leur Dieu. Et ils jetèrent dans la mer les objets qui étaient sur le navire, afin de les rendre plus légers. Jonas descendit au fond du navire, se coucha et s'endormit profondément. Le pilote s'approcha de lui et lui dit: « Pourquoi dors-tu? Lève-toi, invoque ton Dieu. Peut-être voudras-tu penser à nous, et nous ne périrons pas. » Et ils se dirent l'un à l'autre: « Venez et tirons au sort pour savoir qui nous attire ce malheur. » Ils tirèrent au sort et le sort tomba sur Jonas. Alors ils lui dirent: « Dis-nous qui nous attire ce malheur. Quelles sont tes affaires? Et d'où viens-tu? Quel est ton pays? Et de quel peuple es-tu? » Il leur répondit: « Je suis hébreu, et je crains l'Éternel, le Dieu des cieux, qui a fait la mer et la terre. » Ces hommes eurent une grande frayeur, et ils lui dirent: « Pourquoi as-tu fait cela? » Car ces hommes savaient qu'ils fouillaient loin de la face de l'Éternel, parce qu'il leur avait déclaré. Ils lui dirent: « Que te ferons-nous pour que la mer se calme envers nous? » Car la mer était de plus en plus orageuse. Il leur répondit: « Prenez-moi et jetez-moi dans la mer, et la mer se calmera envers vous. Car je sais que c'est moi qui attire sur vous cette grande tempête. » Ces hommes ramaient pour gagner la terre, mais ils ne leur purent, parce que la mer s'agitait toujours plus contre eux. Alors ils invoquèrent l'Éternel et dirent: « Ô Éternel, ne nous fais pas périr à cause de la vie de cet homme, et ne nous charge pas du sang innocent, car toi l'Éternel, tu fais ce que tu veux. » Puis ils prirent Jonas et le jetèrent dans la mer, et la fureur de la mer s'abaissa. Ces hommes furent saisis d'une grande crainte de l'Éternel. Ils offrirent un sacrifice à l'Éternel et firent de vœux. Bien-aimés, la Bible a relaté l'histoire du prophète Jonas. Nzamba yebisi Jonas kende na Ninive. Parce que le peuple ya Ninive, Nzambe angaka détruire Ninive. Parce que Nzambe amonaki mabe lekaki na Ninive, masumu lekaki na Ninive. Nzambe tindi Jonas kende kote ya sango malamu na Jonas. Plutôt kende koyoka kote ya sango malamu na Ninive. Soki bayoki yo ba se repentir. Nzambe na kotika mboka wana. Nzambe tindi kende côté ya sango malamu na Ninive, afin que peuple oyo ba se repentir. Bible lobi tango Jonas Nzamba ebisi Jonas abandi kokende akomi na Jope, amoni masuwa ezokende na Tarsis. Jonas amati na masuwa afuti mbongo na ye. Bible lobi avant amata afutaki mbongo, afuti mbongo na transport, amati na kati ya masuwa. Tanga amati na kati ya masuwa,
babandi kokende. Tant babandi kokende bakomi na katikati ya mai. Bible lobi mupepe ebandi. Maintenant c'est koti na masuwa. Masuwa ekomi koningana. Bible lobi grande tempête. Mupepe ya makasi pe mbonge. Mupepe ya makasi mai ebandi kokota na kati ya masuwa. Bible lobi batu bazalaki kuna babandi koganga. Ba marin bazalaki wana babandi koganga. Mutu na mutu abandi kobelela nzambe na ye. Bazo prier, bazo belela mutu na mutu azo belela nzambe na bango. Bible lobi Jonas akoti na se ya masuwa, akiti na se, alali na ye pongi. Alali ne pongi. Tango batu baza ko se lamenter, tango batu bazo belela nzambe, ayokela bango mawa. Mutu na mutu azo belela nzambe na ye. Afeke nzambe ayokela bango mawa. Bible lobi Jonas abatamine na se, akitine na se ya masuwa, alali. Mara wana tango akoti, aiko kuta Jonas alali. Jonas alali. Alamusi. Abime, yozo da la boy ndenge nini. Tala baninga bazo belela nzambe na bango. Tozo kufa, mutuna mutazo belela nzambe na ye. Est-ce que yo kola mkate obondela nzambe na yo? Peut-être nzambe no pa koyokela biso mawa. Bible lobi, tangu mai menace wana na mai, ba commerçant, ba jubiloko na bango babwaki. Bango bakanise peut-être charge leki. Ce qui te boit qui biloko na mai, peut-être kimia ekokota. Afin que ma soie est comme un peu léger. Bazu biloko babwaki, bazu basak ya los, basak ya mungwa, ba marchandise na bango, babwaki na mai. Bilobi malgré babwaka ki yango, kimia ekota kite. Tango marana la monsieur Jonas. Jonas Mara ebisiye. Est-ce que okoki mare wana ebisiye? Est-ce que okoki kobonde na nzambe na yo te? Nzambe na yo peut-être akoyoke na biso mawa. Poto yeba nzambe na yo akoyoke na biso mawa afeke toza na kimia. Ba le Bible lobi toujours mbonge pe mupepe eza toujours ko s'empirer. Tango mupepe eza toujours ko s'empirer. Balobino, esengeli to beta te tire sort. To tire sort, to yeba ekoko yepa nani. Nani yango azo tirele biso malheur oyo. Malheur oyo koti na kati ya masuo, nani aza cause nango. Nani aza kwa tire malheur oyo afeke biso nyonso vi na biso koma danger. Tango ba tire sort, et sort est tombé na Jonas. Babi yonde mutu yo mutu oza ko attirer malheur oyo. Loba na biso outi wapi. Oza mutu ya mboka nini? Oza na nationalité nini? Oza mutu ya mboka nini? Jonas abandi koloba. Alobi ngana za moyuda. Nganaza eboye. Jonas a se présenté. Et tango bayoki kaza moyuda, bayaki ko comprendre que Jonas akimaki nzambe. Le fruit de Jonas oyo ezande kanda ya nzambe de mutu elandi Jonas. Et bango balobi sikoto kosani avec tozala na kimia. Jonas alobi bozo ngai bobwaka nga na mai. Bato babandi babino tokobwako na mai te. Mbare wana bandi kosala effort
ya komema masuwa ti pembeni ya mokili ti pembeni na mabele te to na mokili bapo bazwa Jonas bakitise na mokili bango bakontinue voyage na bango. Tango babandi kosala effort ya kokende na mokili, Bible lobi bazo koma te parce que mbonge pe mopepe ezoya lisusu makasi. Babi non, ça ne va pas. Basali prière balobi nzambe yokela biso mawa. Makila ya innocent oyo ezali likolo na biso te. Ezali likolo na biso te. Tamba sisi osala prière bazui Jonas babwaki Jonas na mai. Tango babwaki Jonas na mai, la Bible me dit kimia ekotaki na masuwa. Mbongo wana ndenge za kosala mopepe wana kimia ekoti comme s'il y avait rien. Comme s'il y avait rien totalement. Kimia ekotaki kati na bango. Pe ba continuaki ezalaki voyage na bango. Bien aimé, thème na nga nazolobela, qui nous attire ce malheur? Jonas azalaki na nzela o nzamba tindaki. Mais Jonas ayaki na masuwa oyo lokola envoyé moko boyi oyo akimaki kanda ya nzambe, akimaki plutôt mission onzamba pesaki. Donc Jonas mutazala ki cause ya destruction ya batu na kata masuwa. Soki batu ba perda ki biloko na bango parce que Jonas mutazala ki cause. Tant ba longola ka Jonas babwa ke na mai kimi ekoti. Na osala lizo masuwa comme vie ya mutu. Webi na kata ba vie ya bato. Soki Jonas akoti na vie na yo. Bien-aimé, Jonas akosala ke o perdre tout. Jonas akoza pe mobali na yo. Jonas akoza la pe mwasi na yo. Jonas akoza la pe camarade na yo. Jonas pe akoza la membre famille na yo. Akoza la pe membre belle famille na yo. Akoza la pe camarade na to intime na yo. Bien-aimé, batu ebele ba kotisa ba Jonas na vie na bango, lelo ba vie na bango koma na ba problème. Lelo ba vie na bango e koma na risque. Soko fandisi Jonas na kata vie na yo. Bien-aimé, Jonas akosala ke o perdre oza bénédiction na yo. Bénédiction ezala ki liboso na yo oko perdre nango parce que nan oyebi ko localiser Jonas te. Jonas azalaki moto azalaki ko attirer malheur na kata masuwa. Bien-aimé, na kata vie na yo tellement nan o localiser Jonas te pour obwaka Jonas na mai. Bien-aimé, Jonas a créé le problème. Jonas a créé le rancune partout. Jonas a créé rancune même na famille na yo. Rancune même na entourage na yo. Rancune même na mobali na yo. Jonas a créé la même que au perdre même les balles. Ozalaki malamu na foyer na yo. Ozalaki malamu na mobali na yo. Mais tellement Jonas a yé kokota. A panza libala na yo. A détruisa libala na yo. Azalaki muninga na yo. Yo soit qui est ndeko, soit qui est muninga. Os présenta ye na mobali na yo. O akoma ndeko na nga, akoma ser na ngai. Asa camarade na nga tokola na ye. Mais ye kaka mutu o ozwa ki lokola muninga. O edaka yo lesaka yo pesaka ye. O bomba na o sunga ka ye. Mais ye wana kaka balukela yo. Abalukela mobali na yo. Akomi ko bimana mobali na yo.
lelo soki libala no ekabwana parce que Jonas akotaka na libala, akotaka na kati ya foyer na bino, akotaka na relation na bino. Lelo batu bazolela, lelo batu baza na souffrance, lelo vie ya batu ekomi na kati ya de bandane, na kati ya malheur parce que Jonas moko akotaka. Bien-aimé, soko kotisi Jonas na makambo na yo. Bien-aimé, Jonas akosala ke yo avancer te. Jonas akosepela na avancement na yo te. Jonas akosepela na élévation na yo te. Jonas akosepela te okutana na mobali. Okutana na mwasi ya vi na yo. Okutana na mobali ya vi na yo. Tel que ozana Jonas, o présenter fiancé na yo. Aba yekuta za bien te. Et olanda ye poani. Donc Jonas a kolingate yo avancé. Au sala un pas en avant. Au progresser. Jonas a kolinga toujours banda ko reculer. Batu lokola ba Jonas a ko permettre yo te au avancer. Batu lokola Jonas a ko permettre yo te au mata. Au s'épanouir. Ba Jonas bazala kawana juste pour na ko créer perte na vie à mutu. Dans la vie na yo, vie nous a toujours na perte. Parce que nan oyebe ko localiser Jonas na yoti. Parce que nan oyebe ko détecter qui est Jonas. Bien aimé, Jonas azala musikate. Jonas azala ka kati na yo. Jonas azala ka pembe na yo. Jonas azala ka pembe na yo. Pour ma choua, mbonge ekota bakutana na problème wana. Ba passager wana, pena ba marin, bakutana na situation wana parce que ba pesa ki accès et pas Jonas a matana masuwa. Jonas pas mata pesa ki mbongo. Azwa ki accès parce que futaki. Tala, ezana batu mususu na vie. Oko pesa ye accès te akota na vie na yo. Omoni Jonas apesaka image moko boye ya batu o bafutaka. Do aibiso na pesi mbongo ekopesa nga accès na mata na masuwa. Epesa nga accès na kota na masuwa. Nzoka ye azalaki mutu oyo ayaki ko détruire masuwa. Parce que ye azalaki na bilakeli na ye. Azotambola na kanda ya Nzambe. Fale Nzambe frappe kaka ye moko ba victime batu. Ba eko subir sort ya Jonas. Bien aimé, ezana batu mususu balinga kokufa bango moko te. Ezana batu mususu balinga kokufa bango moko te. Tellement bazaji ba Jonas soko pesi accès na vie na yo. Akokota liwana ye akoluka amema pe yo kende. Akoluka pe a détruire yo. Batu msu ba vina bango beba parce que bakutana kana Jonas. Na tsholo ba Jonas akoza pe mobali na yo, akoza pe mwasi na yo. Bando kutana na mwasi wana, bando kutana na mobali wana, vina yo beba. Makamno nyonso eboba. Nyonso yo les a détruits. Parce qu'il y a des gens qui sont des Jonas. Leur mission, ils sont là juste pour détruire la vie des gens. Et j'en ai battu au bazaba Jonas. Au moni apparence ya moi ça kitoko, mobali kitoko, mais yaza Jonas. Soto baliye vie na yo les a détruits. Yango bien aimé, linga avobala mobali, linga olukaka Nzambe tunaka volonté Nzambe. Nyonso engelaka na miso eza woloti. Afosala relation moko, même ya amitié, ya mwasi na mobali te. Linga oyebaka etadama muninga wana. Nzambe lakisanga camarade oyo. Ta ezana ba mi mususu akola telo poswa meme mazan koyi. Jonas. Jonas a kosepela te yo opambwama.
Jonas a kosepela te yo avancé. Pour ça Jonas ezaka yo tikala kaka bongo. Yo obanda toujours ko noyer. Pour ça Jonas ezaka yo au père de nyonso. Pour ça Jonas eza ozanga ta esika kolala. Esika kolala. Ozanga ta elamba. Ozanga valeur. Au perdre valeur na yo ya bomoto. Jonas aza bongo. Jonas a kosala ke au perdre même valeur na yo. Bomoto na yo. Réputation na yo. Okutani na Jonas. Akokota tina réputation na yo. Asali pas détruire yo. Bible le dit, tango Jonas amati na masuwa. Masuwa ezalaki na kimia te. Batu ba perdaki ba bien na bango. Parce que Jonas azalaki wana. Bando kutana kina mutu wana. Bando sala relation na ye. Tala na vie na yo. Ezana batu ebele bakota mabele bakufa. Bakota mabele parce que bakutana kana Jonas. Parce que Jonas a besoin d'aksa kota kana vie na ye. Tala, ezana batu musu po azwa accès na vie na yo. Alinga pesa mbongo. Alinga ke mwasho po nazwa accès à ko détruire bien. Fona pesa le mbongo libala. Yo monike mobali abala ngai. Nzoko yebite. La Bible me dit le cœur de l'homme est mauvais. Le cœur de l'homme est mauvais. Qui peut connaître le cœur de l'homme? Ce qui nous a révélé au motema motuti. Et ça n'a komoko mobali abali. Mobali wana azaye mobali ya poto ndeko wana na Afrique. Mobali wana bali mariage. Ntoka mobali oyo abalaki ye azalaki na ye occultiste. Azalaki na ye occultiste. Et ndeko tanga bali mobali atunaki volonté nzambe te. Po nzambe alakisa ye mutu nini oyo alinga kota na vie na ye. Mutu nini oyo bangi ba vivre na ye ensemble, basala marche ensemble. Bien aimé, libala c'est la vie. Ndekwana atuna ki même pas nzambe, a consulter te nzambe, a éclaircir yenzela oazo kende. Ndekwana tango babala ni na mwasi. Bafandi na mwasi na ye. Après quelque temps, baneleki, mobala lobi fona bengi sa mwasi na ngape a rejoindre en Europe, tout ça la vie na biso. Nzoka voyage au mobali azo préparé pas bengi sa mwasi, nzoka ezalaki liwa. Mobala sali makambo na ye. Déjà la monde na bango et ça sacrifier mwasi. Mobali alingaki ke pona zwa accès ya koboma ye malamu. Fona pesa mbongo libala. Abali pena pilo mbongo apesi nyonso atikali na nyongote. Et pesi accès. C'est pour cela la Bible nous dit ne donnez pas l'accès au diable. Bien aimé, parents esengeli koyeba nzambe. Yeba esika o mwana nazo tchalokolo. Yeba esika o ndeko nazo tchalokolo. Famille. Tout me manal kalokolo ben sensete. Famille esengeli famille no yeba nzambe. Esika o ndeko nazo kendo bala. Famille oyo azo kendo ko bala. Est-ce que za famille malamu? Est-ce que za la lipamboli pona famille na yo? Ben mezana ba famille msoke bala baza ba Jonas. Bando bala bango trop de problèmes. Vous n'avez plus la paix. Parce que okoko kota nesika moko bakota kate. Ndekwana tangu asali ba projet abengisa mwasi na ye.
visa ebimi makamno se bimi. Mobali alobi visa bimi basombi billet makamno son nom au voyager dimanche. Basali réservation moi ça pour y Europe à Bolongo Afrique pour y Europe dimanche. Comme samedi na 3h du matin. Moi il faut voyager dimanche na 12h. Samedi na 3h du matin, moi ça piqué crise. Tant moi ça piqué crise, bah me à l'hôpital. À côté, bah me à l'hôpital ou à côté comment. Tant bazo comme à 6h du matin, moi ça côté comment ma casse. Dimanche à voisin na 12h. Moi ça côté comment ma casse. Tant que 12h pile et zobeta oyo voli sengele ki moi swana kende na 12h. 12h moi swana 11h 6h du matin côté comment. Tant que 12h zobeta pile héros sengele ki alongwa na Afrique azwa vol pour ya na Europe. Tant que 12h zobeta pile yepe kuna kati motema 12h. Bango ba sepela ki ba mona ki voyage. Nzoke zalaki voyage oyo ya liwa. Ayeba kiteke mobali wana aza Jonas. Ayaki na vie na ye po a détruire. Yango mona ma sœur. Tant on bala mobali, on bala mwasi, ozo consulter nzamba. Nzamba koki koloba pe na nzela basali na ye. La Bible nous dit Dieu parle tantôt d'une manière ou tantôt d'une autre. Nzamba koloba na nzela ba prophétie, akoloba na nzela ba vision, akoloba na nzela ba songe. Mais il y a des gens au ba bafouaka kavo nzambe. Bazonga ka kopesa nzambe raison. Tant que vous pouvez sans raison, peut-être que vous allez tard pour nous. Vous allez tard pour nous. Nyonso, vous allez tard. La sœur a koufi. Tant que vous koufi, tant que sœur wana koufi. Famille bandi kolela. Moi la mobali wana ayeba kiteke. Na kati ya famille wana il y a aussi de Jonas. Papa wana lobi tango bazo kende ebembe bati ebembe la bangi ba kende kotombo la cercle po ba kekunda. Papa wana telemi abinga na yebi liwa oyote. Mais muto asali yo boye ye pazolanda yo. Papa wana abandi kosala ba cérémonie na ye. Batu bazotala. Papa wana sali ba cérémonie, sali ba cérémonie. Abi muto sali boy, ye pazokende. Bazu ebembe ya mwana na mwasi bakiko kunda. Après un mois kute koka kite, mobali na Europe akufi. Donc cela veut dire quoi? Papa wana ayebaki kozongisa et pas bokilo na ye œil pour œil, dent pour dent. Mais na kati na biso bana na Nzambe, Nzambe azoloba à moi la vengeance, à moi la rétribution. Yango na lobaka na kati mokili tozana batu différents. Première catégorie ya batu. Tozana batu mususu orosale mabe alimbisio. Atiki vengeance epa ya Nzambe. Ape abosani yango. Deuxième étape à batu. Tozana batu mususu asali semblant ya kolimbisa yo. Asali semblant ya kolimbisa yo. Mais azozela ka jour musu okozala na faiblesse moko boye pour a manifester haine oyo
yayo azala nango kati na ye. Pour comprendre que ou azala na kanda nanga. Donc azoze la faiblesse na yo moko pour avenger nango. Ala kiso en oyo azala nango kati na ye. Donc cela veut dire ezana bato oyo asali sembla ya kolimbiso mais a garder le rancune. A garder le rancune na motema. Mais apparemment boye ala kiso ne chalimbiso mais kati na ye azana rancune na yo. Troisième sorte ya bato. Tozana bato oyo bango bayebi pardon te. Pona bango œil pour œil, dent pour dent. Loi Égypte, œil pour œil, dent pour dent. Obomina mbeli ye par obomona mbeli. Obomina masas ye par obomona masas. Okati lito ye par okata lito ye. Donc œil pour œil, dent pour dent. Le nakata mokili. Mwana nzambe yeba ndenga kotambola. Parce que okoyeba te okotombe na jare ya mutu nini. Est-ce que okotombe na jare ya mutu oyo atiki la nzambe justice, atiki la nzambe vengeance, abosani pe. To okotombe na mutu oyo asali sembla lokola kolembisa yo. Mais kati na ya garder rancune. Azoze la ka jour moko za na faiblesse pour alakisa yo haine oyazana. To okokutana na mutu oyo ye œil pour œil, dent pour dent. Celui qui tue par l'épée périra par l'épée. Kati na bato na pardon ezalaka te. Kati na bango obomi na mbeli pa ko bomo na mbeli. Et de même genre ya papa oyo bokilo na ye a sacrifié mwana ne ya mwasi abomi ye. Papa wana avaba kende kokunda mwana na ye asali ba cérémonie alobi ngali wao na ye biango te ngaba lekela nga mayele te. Jonas oye kokota trouble pe bu pepe na vie na nga na ndaku na nga na famille na nga na perdre oya nga mwana. Yo pe famille no pe ko perdre a venger. Jonas soka koti na vie na yo. Jonas a kosala ki o perdre. Ezana bato msu ba perda ba vie parce que bakutana na Jonas. Vie na ye eza détruit, libota ne eza détruit, bana ne baza détruit parce que Jonas. Lelo na kati ya libota na bino bato babalaka te. Basi kitoko babalaka te. Mibali ya bien batanga ba classe basalaka te. Vie ya bato zo marché te. Nyonso bozo sa na libota eloko za kwa butire zate. Via batu nyonso bazo lela. Parce que na kati ya libota za na Jonas moko. Jonas moko o aza infiltré na kati ya libota. O azo sala ke mabala batu eboko yaka. Mabala batu ebungaka. Bo perdaka mabala. Batu ba perdaka mabala na famille. Batu ba perdaka misala na famille. Bato ba perdaka vie na famille. Bato ba perdaka bénédiction na bango na famille. Parce que ça na Jonas moko. Na kati ya libota to na kati ya ndaku. Soki Jonas a koteli yo na ndaku, yeba ke ndaku ne kozana kimia te. Soki Jonas a koteli yo na ndaku, ndaku ne kozana kimia te. C'est pour cela que Jésus a yebisi ba disciple na ye. Celui qui n'est pas avec nous est contre nous. Jésus a dit, celui qui n'est pas avec nous est contre nous. Dans la Jonas ayaka na esprit que binobo perdre. Attitude à Jonas. Okoyeba te ke ye mutazo sala bongo. Jonas abatama na se ya masuwa alala pongi. Tant que batu baza agité, Jonas yakolala. Il fait semblant comme s'il connaissait rien. Mais c'est lui qui était l'auteur de tout ça. C'était Jonas. Mais il faisait semblant comme s'il connaissait absolument rien. Il y a des gens,
Il fait semblant comme s'il ne connaît rien, mais il connaît des choses. Attitude de Jonas n'a pas ta vie à bateau. Au monde, il est gentil. So ba ebiso mutazo sana ngo eza tel. Oko boma même musala nzamba bato. Oko sopela même musala nzambe wana mai. Ezana bato muso ba finga basala nzambe. Ba beta basala nzambe. Ba boakela bango mai. Ba emilia bango et après ba pesa bango raison. Bien aimé, nzambe azalaka na raison. Bible le bina Jérémie. Le cœur de l'homme est mauvais. Qui peut connaître le cœur de l'homme? Qui peut connaître le cœur de l'homme? Ce qui nous a révélé au Moutouté. Ce qui nous a révélé au Mouté Mamoutouté. Oyeba endengeni. Oyeba endengeni. Tandis que Nzambo Azaboboto a révélé Keba na Moutouana. Et toi, tu penses que yo le kinzambe na mawa. Et toi, tu penses que yo le kinzambe na boboto. Ce kinzamba averti yo keba na mutuana, keba na ndekwana, keba na camarade, keba na mwashwana, keba na mbaluana, keba na relation. Et toi, tu penses que yo le kinzambe na boboto. Yo za ko approcher ye, obi ke ako changer na ye. Na pesa eta ko changer. Est-ce que yo sala machine e bongo la abatu? Yo a la capacité de changer le monde. Parce que Batebele Bakoufa, Baperda Bavi, à cause de Mawa. Tala, Jonas Bayoke ke Mawati. Jonas Soko Yokele Mawa, Yono Mutoko Kufa. Yako Tikala. Batebele Bayoke la Jonas Mawa Bakufa. Jonas Bayoke la ke Mawate, Jonas Bazuakaye, Babuakaye na mai. Donc cela veut dire, Jonas Bazuakaye, l'ongolaye na vie na yo. Jonas Bazuakaye, Babuakake na mai. Ce que Jonas a tikali na vie na yo. Ce que Jonas a tikali na libota na yo. Ce que Jonas a tikali na ndaku na yo. Tempête et qu'on arrête te na ndaku. Ba problème et qu'on arrête te. Maladie et qu'on arrête na libota te. Ba problème et qu'on arrête na libota te. Pour oser solution. Et Seigneur Nzambe a telema. Alongo la Jonas na libota na yo. Alongo la Jonas na ndaku na yo. Alongo la Jonas na vie na yo. Anaeko bondela na prière à lelo. Mutu nyonso oyo. Azana kimate à cause de Jonas. Jonas a kota na ndaku na yo. Jonas a kota na libota na yo. Jonas a kota na foyer na yo. Anaeko bondela na kombo na Yesu. Jonas a kota na musala na yo. Lelo perda musala parce que Jonas a kota. Analobi na kombo na Yesu. Jonas wana abima pe aboua kamana kombo na Yesu. La Bible me dit toute plante que mon père n'a pas semée, ça sera déraciné. Oh Yahweh, au nom de Jésus-Christ. Nako bonde la pona montazo yo la ndanga. Jonas nyo son avis na azala déraciné. Jonas nyo son avis na azala déraciné. Lelo via batu. Ils ont menacé à cause de Jonas. Dans la vie na yo, ozana kimiate, oza menacé parce que Jonas azawana. Batu nyonso ba isola yo, oza humilié parce que Jonas. Opesaka accès na mutu moko yebaka identité na ete, oyebaka état d'âme na ete nzoka zalaka Jonas. Ayaka po a détruire au perdre nyonso. Zambe nanga kotika ngaite na maboko ya bangunya nanga ikolo sunganga. Zambe nanga kotika ngaite na maboko ya bangunya nanga ikolo sunganga. Wana bango bako lobaka lobiko na ye wapie
tokotala soki nzambe na ye ya kosunga ye babosani ke naza na nzambe mosungi ya kokamwa mosikoli na ngai ya telemaka Yesu telema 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 yo sala telema bangunya na ngai bakufa soni. Bien-aimé, tant que oko garde Jonas vino kozala na peti, tant que oko zala na mawa Jonas oko perdre nyonso, oko perdre libala na yo, oko perdre bana na yo, oko perdre musala na yo, oko perdre mwasi na yo, oko perdre bénédiction na yo à cause de Jonas. Souffrance na vie na yo, ils ont toujours qu'on demeurer, ils ont toujours qu'on s'empirer parce que Jonas aza. Bilobi tango Jonas azala ki kaka mbonge ezoya makasi, mupepe ezoya makasi. Bazo bwa kabiloko na bango na mai, croyez que masuwa ekotika la pepele pour bazwa kimia. Tango bazo bwa ka Bible lobi bazalaki na kimia te. Mupepe zalaki toujours makasi. Po bazwa kimia bazwa ki Jonas babwaka ki kaka. Jonas abwaka maki. Bien-aimé, okotikala ka kozwa kimia te. Soki obwaki Jonas te. Naum. Tangi Bible. Naum chapitre 1er. Naum chapitre 1er, le verset 9. Que me dites-vous contre l'Éternel, celui qui détruit? Que me dites-vous contre l'Éternel, celui qui détruit? Omoni batuana balingaki bayoka mawa na kata masuwa baide nzambe bazwa masuwa bamemango pembe na mokili bakoma na mabele to na mokili po bazwa Jonas bakitisa ye baboyaki ke makila ya Jonas ezala sir bango tango bango bazonuka ba yokela Jonas mawa. Bible lobi masuwa ezala na kimia te bamoni non façon otozo kende biso moko tokoki kokufa biso moko tokoki kochola tokufi. Bilobi, que me dites-vous contre l'Éternel, celui qui détruit? Bazo kantate to futo aider moto yo to épargner vie na ye. Tala Jonas soko zo yo kele mawa kati na ye yaza na mawa te yako ya pa détruire yo. Bible le dit. Que me dites-vous contre l'Éternel? Celui qui détruit. La détresse ne paraîtra pas deux fois. Bien-aimé, Jonas soki ozuye au bois qui est tala problème aux anango situation aux anango et kozonga lisumbala mi balete tango bato bazwa ki Jonas babwaka ki Jonas na mai événement wana et se répéta ki lisuite et zonga ki lisuite et ba continua ki marche na bango malamu tike ba koma ki na Tarsis alangi na yebisa mutu moko makambo zo mona situation zo kuta nango take obwa ki Jonas te take o localiser Jonas te bien aimé okozonga toujours na passe oko situation na ekobanda toujours ko se répétaka situation na ekobanda toujours ko s'empirer. La Bible me dit la détresse
ne paraîtra pas deux fois. Anangina ebisayo na mutale le temps ko prier okobwaka Jonas wana akobwaka manamai akotika vina yo bien aimé situation zo le kanango et ko se répéter les soutes humiliation zanango et ko se répéter les soutes stérilité zanango et ko se répéter les soutes célibat zanango et ko se répéter les soutes maladie zanango et ko se répéter les soutes nzamba lobina ebisayo passion zomona, humiliation zomona, souffrance zomona, et qu'on se répète des fois, anangina lobana mutumoko, wazolanda ngaye, neko lobeta que prophète de l'éternel, neko lobeta que oint de l'éternel, neko lobeta que sacrificateur de l'éternel, souffrance zomona, et qu'on apparaît le sous des fois, na problème na yo. Et si quand nous sommes allés, makambo zo kutana nango, humiliation zo kutana nango, ba difficulté zo kutana nango, na be ko zonga sumbala mi balete. Et ko zonga suna vina lote. O repeta li su li solo nango te. O kutana suna situation wana te. O za su humilité pour na problème wana. Parce que nzamba ngata sa gloire na ye. Parce que nzamba lobi nanga Jonas moko afanda na ndaku na yo, afanda na vie na yo pendant des années et des années. Lelo nzambe azotali sa gloire na ye. Nzamba azo changer situation na yo. Parce que nzambe ayoki kolela moto moko. Ayoki kolela ya mwasi moko. Ayoki kolela mobali moko. Ayoki kolela ya famille moko. Bolela tango molai. David a dit, mon Dieu, pendant longtemps tu nous as humiliés. Bien-aimé, on a humilié pendant longtemps. Nzamba lobi nanga détresse de souffrance et qu'on se répétait deux fois de na vie na yo. Ana lobi mutu moko. Na lobi na mutu moko. Yoza termini sa ba problème te. Jonas a kangama na vie na yo. Vine komaka via ba problème. Vine komaka na ba problème. Nabina yo na butwa lelo. Jonas alinga alingate. Jonas sengela tika vina na butwa lelo. Jonas sengele atika famille na yo, atika ndaku na yo, atika musala na yo, atika famille finance na yo, atika santé na yo, atika mobali noto mwasi na yo, atika couple na yo, atika ndaku na yo, atika via bana na yo. Bien-aimé, la Bible me dit, mon serviteur, il prospérera, il montera, il se levera, il sera très haut placé. Nzambalingi, souffrance, ezalisu, babeta lisu la souffrance te na vena yo. Nzambazana projet moko, a matisa yo, a élevé yo, a changé situation na yo. Ozalaki humilié parce que Jonas azalaki wana. Au perdaki nyonso parce que Jonas azalaki que au perdre ozala humilié. Nabi cette fois-ci, la Bible me dit, la gloire de la deuxième maison sera plus grande que la gloire de la première maison. Hier, tu étais humilié parce que tu vivais avec Jonas. Hier, tu étais abandonné, tu étais humilié, tu étais délaissé parce que tu vivais avec Jonas. Parce que tu marches avec Jonas. Mais aujourd'hui, je vais te dire, on ne va plus parler de Jonas dans ta vie. Il y aura des choses qui vont se passer. Il y aura une bonne nouvelle qui va s'annoncer dans ta vie. Est-ce que quelqu'un qui croit ces paroles? Mutumokazo comprendre makambo. A soke zalaki ngai na ngana fanda kinyate. Na lobi na yo makambo oyo nazo loba na yo. Ezali loba na ngate. Soke zali loba na ngai ekokisama te. Mais soke zali loba ya nzambe na bina yo ekokokisama. Bible lobi, il n'est pas un homme pour mentir, ni le fils de l'homme pour se repentir. En lui, il y a ni changement, ni ombre de variation. Nabi, ce qui est la volonté, ce qui parole, nazote ya yo, et sa parole ya maman, et sa parole ya famille, et koko ki samate. Mais ce qui est li loba, ya nzambe, ou ya sala li kolo, penase, o nazote ya yo. La Bible me dit, Jésus-Christ, qui est la parole, il était fait chair. C'est lui qui était la parole. Azwaki il mange ya nzoto, azwaki il mange ya moto, azalaki accomplissement ya mibeko, accomplissement
accomplissement ya parole anaye koyebisa yo parole nazoteya yo c'est Jésus-Christ de Nazareth. Parole nazoteya yo c'est Dieu le créateur. Ye mutu akreaka makambo pe ya kotisa. C'est lui qui crée le vouloir et le faire. Moto nazo pesa yo, moto nazo teya yo, parole nazo yebisa yo, eza ya famille na ngate, eza ya papa na yo te, eza ya papa na ngate, eza ya membre moko ya famille na ngate, mais c'est la parole de Dieu. Ce que est la parole de Dieu, nabi certainement, s'accomplira. Certainement, s'accomplira. Attends le message, passage moko, si je ne me trompe pas. Et Esaïe, je vois. Esaïe chapitre 14. Esaïe chapitre 14, le verset 24. La Bible me dit ceci. L'Éternel des armées l'a géré en disant, oui, ce que j'ai décidé arrivera. Ce que j'ai résolu s'accomplit. Oh my God, j'aime ça, j'aime ça. Là, je vais répéter ça pour vous. Écoutez. Ésaïe chapitre 14, le verset 24, la Bible nous dit ceci. L'Éternel des armées l'a géré en disant, Nzambe na bomoi, Nzambe ya mapinga, alobi bope alapindai, alobi boy. Oui, ce que j'ai décidé arrivera. Oyo na lobi, oyo Nzambe na décidé, ekokokisha. Ce que j'ai résolu s'accomplit. Oyo ngana bongisi ekokokisama. Oyo Nzambe na décidé ekokoma. Oyo Nzambe na kokis na bongisi na décidé na lingala, c'est bizarre. Ce que j'ai décidé arrivera. Oyo Nzambe na décidé ekokokisama. Ekokoma. Ce que j'ai résolu s'accomplit. Oyo Nzambe na bongisi ekokokisama. Tala nangina ebisa mutu moko. Vina yo olela tellement trop. Vina yo operda tellement trop à cause de Jonas. Na ebisa mutu moko azola denanga. On parlera plus de Jonas dans ta vie. On parlera plus de Jonas dans ta famille. On parlera plus de Jonas dans ta maison. Oh Jésus. Si que t'échappes, parole na te yo. Ils la partage na yo mutozo landanga. Esaïe au chapitre 14, le verset 24, et là tanjoto pona yo. Bible le dit, c'est que j'ai décidé, l'Éternel des armées l'a géré en disant, Nzambe nanga alobi na yebisa yo. Nzambo nazoteya yo. Abi nanga na yebisa yo, hein? L'Éternel des armées l'a géré en disant, Nzambe yamapinga akatindai abina yebisayo. Oyo ye a décidé ekokoma. Pe oyo ye abongisi ekokokisama. Tala Nzamba bongisi lo libala moko ya gloire. Nzamba bongisi bénédiction moko ekopangosa pinjoli na yo. Pinjoli nanga ebongwani esengo. Mawa nanga ebongwani esengo. Na kobanga nanga ite poete Nzambe azali nanga. Na kolenga nanga ite poete Yesu ajali nanga. Pinzoli nanga ebongwani esengo. Kolela nanga yawe ebongwani esengo.
na kobanga na ngai te po ete Yesu azali na ngai, na kolenga na ngai te po ete Yawe azali na ngai, pinzoli na nga ebongwani esengo, kolela na nga ebongwani esengo, na kobanga na ngai te po ete Yesu azali na ngai, na kobanga na ngai te po ete Yawe azali na ngai, pinzoli na nga ebongwani esengo, kolela na nga Yawe ebongwani esengo, na kobanga na ngai te po ete Yesu azali na ngai, na kobanga na ngai te po ete Yawe azali na ngai. Bien-aimé, Nzambe apambola yo. Tozo prier. Jonas esengeli na prière na yo, Jonas abwakama. Bible lobi tango ba prier ba yebaki kobeta zeke. Zeke koya ki pa Jonas. Bien-aimé, et loko e révéla kabiso o eza ba chose cachée sur la prière. Et sa prière, tato kotaka na présence Nzambe na nzela prière, Nzambe révéla kabiso mabombami. Nzambe révéla kabiso ba chose cachée. Na nzela prière. Na ningi siko obanda ko prier, soit positionné à ko prier. Bien-aimé, Jonas esengela koya lelo. Jonas esengela koya. Jonas nyonso na vie na yo esengeli akoya. Soit positionné à ko prier. Soit positionné à ko bondela. Toningi to bondela Jonas akende. Esengeli Jonas akende. Jonas esengeli akoya. Jonas esengeli akoya. Jonas esengeli akoya. Bien-aimé, je positionne à prier. Je positionne à prier. Nzambe esengeli akota likambo na yo. Nzambe esengeli akota likambo na yo. Je position à prière. Ozo prier, ozo loba na Nzambe. Jonas non soit tellement na vie na yo. Jonas non soit kota na vie na yo. Jonas non soit kota na libota na yo. Oza ko attirer malheur na libota. Oza ko attirer malheur na foyer na yo. Oza ko attirer malheur na vie na yo, na vie ya bana na yo. Ozo beta maboko, ozo prier do bana Nzambe. Jonas akuya. Jonas akuya. Jonas akuya. Ezala na famille papa, ezala na famille maman. Jonas nyonso akota oya créa ka bavant, oya créa ka trouble, to pambwa makate, oya créa ka yaw, to perdre mabala, to perdre mapamboli, to perdre ka misala. Ezala camarade na yo, ezala membre famille na yo. Mutu nyonso aza Jonas, wasala ka kebo perdre nyonso banda ko yebisa Nzambe. Jonas akuya. Jonas akuya. Jonas akuya. Jonas alongwa akuya, atika vino kinya, atika libota no kinya, atika bana no kinya, atika mapara no kinya, atika libota no kinya. Lobana Nzambe, Jonas akuya, bondela na kombo na Yesu. Banda kokwesa Jonas, banda kokwesa ku Jonas, banda kokwesa Jonas. Zamba pambola yo, ye kama robobo, shendara mama mama, ye kama ndala masa. Yemarundo bobo bobo, ikeberebe shinde, ramandalama, yekamando robosa, ikamando roboshi, yekamarobo bobo, sentamarama, yekamashinde bebe, robo robo robosa, rekamando robo shinde bebe. Yawe Jonas akuya, Yawe Jonas akuya, beta maboko, bandako kwesha ye, lobana Nzambe, na vina ngai Jonas alongwa, Jonas akuya, na via mobali na ngai, na via
mwasi na nga, na vie ya bana na ngai, na ndako na ngai, na couple na ngai, na vie ya bandeko na nga, na vie ya baboti na nga, na libota na biso. Jonas nyonso atelema, Jonas nyonso akota lokola infiltré, toza kokwesa ye, toza kokwesa ye, toza kokwesa. Jonas akwea, Jonas akwea, Jonas akwea, Jonas akwea, Jonas akwea. Au nom de Jésus, Nzambe Jonas nyonso akota na vie na ngai, akota na vie na ngai, na vie ya Dorsey Bianso masala, na vie ya Mimi masala ndita, na vie ya Dushai, na vie ya Dani Dowek Estela, na famille Swana, na famille Ndoualo, na vie yawe na Génie Luzolo, yawe na vie ya Germaine Ngondita, Vivi Konderi Kimbe Yavanga, yawe na vie ya Jean-Paul Bagekosa, yawe na Kombo na Yesu, na vie ya Dushai Dani Dowek Estela, na vie ya Dorsey Bianso masala, na vie na Ngamo Sali na yo, na vie ya Luzolo Ngoma Pierrette, yawe na vie ya Papa Veve, na vie ya Mama Charlotte Tumba, yawe na bana na bango na couple na bango, yawe na vie ya Papa Eric, yawe na vie ya Papa Eric Mwanga, na bana na ye na ndaku na ye, yawe na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na vie ya Sœur Karine, na bana na ye, na vie ya Sœur Yolande, yawe na vie ya Papa Jeff, na vie ya Papa Junior, na vie ya frère Mama Flore, na bana na bango Nzambe, na vie ya frère Trésor, yawe na kombo na Yesu, yawe na famille chrétienne, na vie ya famille biologique, na vie ya Papa Pati, na vie ya Saint Glory, na couple na bango Nzambe. Jonas akwea, Jonas akwea, Jonas akwea, na vie ya Saint Kati, Jonas akwea, kama mama, mandoro bosa, yawe tozo kwesa Jonas, Jonas akwea, Jonas akwea, Jonas akwea, Jonas akwea, rube sheke, ruka masanta, kama mama, yawe tozo teleme na Jonas, yawe tozo kwesa Jonas, yawe Jonas akwea, Jonas akwea, Jonas akwea, yawe tozo kolongola, Jonas akwea, lolenge babwaka ke Jonas, biso pe tozo bwaka Jonas, na mai akwea, alongwa na vie na biso, alongwa na libota, alongwa na makambo nanga, na ba projet nanga. Jonas akanga makambo ya libota, akanga ba vie ya bato, akanga misala, akanga makambo ezobeba ya bato. Yawe po Jonas atelemaki, tellement Jonas azalaki, yawe bato ba perdaki nyonso, yawe na kati ya mabota, bato bazo perdre ba vie, bazo perdre mabala, bazo perdre misala, bazo perdre mbongo, makambo zo marché te, parce que ça na Jonas, bazo créer trouble, parce que ça na Jonas, bazo créer perte na ba vie ya bato, bato bazo souffrir, bato bazo souffrir, ba perdre nyonso à cause de Jonas. Nzambe, Jonas wana lungwa, Jonas akwea, akufa, akwea, akufa, apanzana na misala na ye, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, ye kama mama, ye kama robo, shindeke bebe, rube santa mama, ye kama kunta masa, ye kama robo, shindo robo, na kombo na Yesu, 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 ye kama shindi, ye kama mama, ye kama ndorobo, uba shababa, rube santa mama, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Au nom de Jésus, Yahweh Jonas akwea, Yahweh Jonas akwea, Yahweh Jonas akwea, Yahweh Jonas akwea, bakokwesa, Jonas akwea, Yahweh bakwea, ba Jonas nyonso, bakwea, eza na famille papa, eza na famille mama, bisika to botela, eza na bantourage na biso, Jonas nyonso akota, na ba vie na biso, Yahweh akwea, akufa, azala détruit, eza na famille papa, eza na famille mama, eza bisika to balela, bisika to botela, Yahweh na bantourage na biso, Yahweh tozozwa ba Jonas wana, tozobwaka bango, bakwea, bakufa, bapanzana, bazala détruit, Yahweh na kombo na Yesu, Nzambe, butwa lelo, bazala détruit, Nzambe détruit ba Jonas nyonso, ya famille papa, ya famille mama, bisika to balela, bisika to botela, Yahweh na bantourage na biso, na ba camarade, Nzambe ba Jonas nyonso, bazala détruit, Nzambe, yodo
yondo telema, yondo telema, yondo telema, yondo telema. Nzambo lobi détresse et quoi apparaître des fois te na via moto. Nzambe na lobi Jonas akozonga lisute na vie na biso, akozonga lisute na libota, akozonga lisute na foyer, akozonga lisute na bavia bato. Nzambe Jonas alongwa, Jonas azala détruit. Nzambe souffrance yo, problème yo, tokomona ngo lisute ekozonga lisute na kombo na Yesu. Toza ko détruire Jonas, toza ko détruire Jonas. Jonas akoya, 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 Jonas akoya. Au nom de Jésus, au nom de Jésus. Ekama mama mama, ekama robobo, ikebebebebebe, indendo robo shakamandi, indo basanta, ikebebebebe, ikebebebe sang. Oh mama mama, emando robo santa mama. Ya toujours quoi ça Jonas, Jonas akoya, Jonas akoya, azala détruit, ezala na misala, akoya, akoya, azala détruit, ezala na bandaku, akoya, akoya, azala détruit, na ba famille, akoya, akoya, azala détruit, na ba relation, akoya, na ba entourage, akoya, toujours quoi ça y est, akoya, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Eka machine roba santa marababa na kombo na Yesu Messia. Bien-aimé dans le Seigneur, Zamba pambola yo. Zamba pambola yo yo motozo prier. Zamba mona yo yo moto sambeli na biso. Zamba pambola yo ma sœur. Banda kopesa Nzambe merci. Nzamba bandaki na biso. Akomi na biso na suka. Pesa ye merci. Pe banda kotatu la elonga Nzambe. Loba na Nzambe na tatu le longa na yo. Naza ko croire que Jonas akoyi. Naza ko croire que souffrance ekozonga sumbala mibalete na vinanga. Naza ko croire que vinanga komi kimia parce que tamba bwaka que Jonas masu ekomaki na kimia. Loba na Nzambe naza ko croire na elonga na yo. Naza ko croire na nyonso ya yo na vinanga. Bondela banda ko pesa Nzambe merci. Pesa Nzambe merci, bondela au nom de Jésus. Shobarakaba Santa Manama. Robo robo shabadala baba baba. Yikamando robo Santa Marigi. Subedari kamashinda mama mama. Yikamando robo bobo samadi. Shindo rokobo Santa Manama. Nzambe na tomboli yawe. Na ekotatu le longa na yo. Na ekotatu le longa na yo. Na libota na Nzambe. Na via bana na biso. Na via mibali na biso. Na via basi na biso. Na bavi na biso yawe. Na mabota na biso. Na ba famille chrétienne, famille biologique. Te kotato le longa na yo. Nzambe Jonas akoyi. To tato le longa na yo. Nzambe Jonas abwa kami na mai. To tato le longa na yo. Nzambe Jonas alongwe na bavi na biso. Yawe na mabota. Na bandaku na ba foyer. Papa yango te kotato le longa na yo. Ekotato le longa na yo. Nzambe na oyo liko sala kati na biso yawe. Totato le longa. Totato le longa Jésus. Totato le longa na yo. Nzambo longisi biso. Nzambo kangole biso. Nzambo longoli Jonas. Na bavi na biso Nzambe. Papa toza kokwa na bolamu na yo. Nzambo kosalela biso bolamu. Nzambo ko changer situation na biso. Nzambe toza kokwa oyo bwakamaki na mai. Nzambe okozonyisela biso. Nzambo lobi ete okozonyisela biso nombre ya bane oba sotere ba bebisaki. Nzambe nombre des années oba sotere ba bebisaki. Nzambe zongisela biso yango. Nzambe oyo yawe ba sotere ba bebisaki. O Jonas asalaki ke to perdre. Nzambe zongisa yango. Obi okozongisa nombre ya bane oyo sote ba sotere ba bebisaki. Nzambe zongisa mabala, zongisa mabota, zongisa misala, zongisa ba projet, zongisa finance, zongisa ba santé, zongisa mabala, zongisa mabota, zongisa élévation, succès, gloire, zongisa santé, zongisa vie, Nzambe. Oh Yahweh, Shema Nduru Kobo Santa Maruba Kama Santo Bobo.
Jebadarabasaka mandurubobobo. Nzamba pambola yo. Nzamba mona yo. Amen. Nzamba pambola yo. Yo moto priya ki na biso. Et Seigneur, te peso merci. Yo banda ki na biso komi na biso na suka. Natiki bupa lelo na maboko na yo. Yo no bate la peuple na yo. Esika nyonso bazali. Bupa lelo na maboko na yo. Nzambe bate la biso tolala na kimia na sa protection na grâce pe faveur na yo. Makila na yo ekouvri biso ezala ceinture de sécurité na ba vie na biso. Vie na biso bomba ma pe sim mama. Kati na maboko na to tatoli bikamwa pe elonga na yo dans le nom de Jésus. Amen. Zamba pambola yo, c'était votre humble serviteur, le prophète David. Et tokokuta na sur lobi pona gloire en Nzambe. Yo muto lande biso, zo message au partager en gros et au s'abonner na chaîne na biso La Nouvelle Jérusalem. Tango okota otale ofini kaka na bouton na oyo s'abonner et mateya na biso e bana koyela yo automatiquement et joa ba message oyo partager ba mateya na famille na yo na ba proche na yo na belle famille na yo déjà l'une de manière oyo sala pona ko panza sango malamu to na évangélisation na yo. Nzambe akozanga te nako pambola yo pe nako récompenser yo. Et Nzambe apambola yo, Nzamba mona yo, c'est votre humble serviteur le prophète David. Au revoir. Tokutani lobi soki Nzambe azongi te tokokutana yesu pona gloire na ye. Au revoir. Bye.